Obengani nga libanda ya mola, ata pongi eponaka place te o, ata na diva nakolala na nga. Valeur ya moto tuna epai ya Nzambe oh, oh, oh. Tuna epai ya Ferre Gola, moyembi monene, alakisa yo ba qualité ya koyembela bato malamu. Ok, salut à tous les Gaulois, Gaulois, Gauloises, gladiators. Toza motivé, motivé. Talaka banzembo wana Ferre Gola ayemba kala, nde sikoyo tokutana nango le 24 juin na Stade de Martyrs. Awa eza bandeko na biso ya Congo Brazza babandi koréclamer Ferre Gola, ki Ferre Gola banda nde miziki epa na bango ntango bandaki carrière en solo. En tout cas, Gaulois, Gauloise, gladiator, ezala ya kosepela parce que bana Braza lelo bakomi kolela présence ya Ferre Gola na Braza. Tala bango wana, déjà baza na équipe mobimba, baza na président, baza na coordonnateur, baza na secrétaire, baza na caissière. En tout cas, félicitation na bino Bagaulois Brazzaville, parce que bino nde boyebi makambo bokumbela yango na ndenge ya likolo. Rendez-vous eza se moko, le 24 juin wana ekozala mokolo ya fête ya Bagaulois. E bana Brazzaville, Bagaulois, Bagauloise, bagladiateur ya Brazzaville bayebisi biso keno bakozala na biso elongo. Alors tozala motivé, tozala kosepela, parce que mokolo wana eza histoire ya biso Bagaulois nde ekokomama, parce que Ferre Gola kokoma nano histoire ya musique ndenge abanda kokoma histoire ya musique kala. Oyoka akoma déjà histoire ya musique, parce que abanda koyebela biso babiberon, bavinaigre, bakivira vera, bamaboko pamba, babeki, batouche joue show na oyo ya sika. Donc banzembo ya ndenge wana nde eza histoire oyo Ferre Gola akoma yango, nde sikoyo akoprésentela yango siko monde le 24 juin oyo. Esengo to esengo to esengo, Gauloise, Gauloise, gladiator, ezala kosepela, parce que histoire na biso cette fois-ci tozokoma yango d'une manière très bonne, parce que moto akomi yango aza moto oyo amemaka makambo likolo. E Ferre Gola ayebisa bino déjà azokoma livre. Bozala surpris te mokolo wana ntango bakoprésentela bino livre wana, ekoyela bino banzembe lokwa bamaboko pamba, banzembe lokwa badikidiki. Salanga dikidiki lokolo osalaki semaine passée na bolingo noma dembo ekoki kosomba na vie na nga pene na yo chéri. Oyoka banzembo wana, bamabata bakolanda nga na nsima. Nde lelo tomoni bamabata baza ebele na miziki ya Congo. Bakanisi kisu, balobi bagangigangi bakokomela boss Ferre Gola. Jamais bakokoka te. Ferre Gola aza moto aza na eloko na kati ya nzoto, aza na kati ya nzoto na ye, aza na kati ya nzoto na ye. Miziki eza vanda oyo ye moko aloba Taylor Vanda mokutu na parlons pas. Gisele, pourquoi changer ezaleli na yo? Honore nga na espoir si moko mokende na yo bakili nyonso ya bolingo nga na respectaki. Oyoka banzembo wana, oyoka banzembo Ferre Gola mema biso eza na badimension moko eza ezalaka te. Mais sikoyo lelo bato bazingi baétouffe Ferre Gola, balobaki bango nde bango. Botala mpe na bayuma mosusu babimi susu, bana Héritier babimi susu, babana babadéclenche guerre, babenga Ferre Gola Museveni. Mais eza mawa plein. Histoire ya musique eza écrit na ye. Jamais Ferre Gola atelema, aleka na radio, aleka na télévision, afinga bato. E bino nde bobandaki kodéborde, nde baninga na bino ka bachanteur nde baye korecadre bino. Mais komi soki botangaka kombo ba Ferre Gola, moto azali na Paris, moto aza na Paris asolaka mpe makambo ya bato te, aza concentré na studio ya volume d. Mais komi ono bato na ye Ferre Gola komi Museveni. Oyo kindoki te, kindoki nyonso wana bokokoka te. Ndenge borataki stade na bino yango, bokasiki bino mpe bokoyela biso campagne, bokorate biso. Oza l'unique et le seul fanatique na monde oyo toza na nkombo artiste na biso, nde nkombo na biso bafanatique, e tokodefendre ye jusqu'au dernier minute ya vie na ye. Même soki akufi, toza vivant, on va le défendre jusqu'à la mort. Biso na Ferre Gola ou rien. Sans Ferre Gola, la musique congolaise n'a pas sa place, mais avec Ferre Gola, la musique congolaise, la rumba, a sa place. La preuve aneki Karmapa alekaki dimanche oyo na télévision, bino moko boyokaki epa Papi Mboma ndenge alobaki moto aincarne valeur ya rumba lelo c'est Ferre Gola. Alors Ferre Gola bakisi so eloko ya sika na kati ya rumba, rumba trap. Azoyembela biso siko rumba d'une manière la plus intelligente, instrument mingi te mais voix mingi, mpo bato mosusu tomona bango bototine bafoto bando malelo, tomoni bango todengelesi elongi eza bien, mais bango sikoyo elongi na parlons pas. Yekola kolia na bato serke eza kilo e desole mama wo wo ayayaya mama wo wo.